Mais bétaïna, la couille qui mais attention, baba. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Babibo, quand on a même mes armes un peu difficile, mon force vraiment tout le monde dans ma casse tout ça, dans vos sous à ma cassité. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Que les potes on a un qui n'a que des libella pour la bella, tout n'a aucun souci. Ce que Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Maïe boukanda kuna ebe bisanda kuya papa. Nanini batamite mama bi. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Panzambi. Nga chaki ya balo kutange panzambi. Ndamba pesanga maïle. Nasala sporo nazo sala. Poulubi nazala moutou. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Madame, moi j'ai un cas de martyr dans Cap Service. Au moins, les bossons, j'étais moi l'idée. Mais on a dit, madame, ce qui est banjo bota, Nicolas a tout commis bien. On a la reine Shakira, on a la libanda. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Pas de bruit, j'ai sommeil. Mardoché Boukassa, le grand réalisateur. Dojek. Balobi, Basalilayo, fête. Mariage, anniversaire, drone matalikolo, benga kaka, Mardoché, akosele makambo, kitoko ndeti na film. Eh, bino bo ndinga kolasyon li ka kitoko, bino bo ndinga anniversaire li ka bien, bino bo ndinga kolasyon li grade na bino ezala na kitoko na ma bonne condition. Drone matalikolo et filmé le kolaba Angelo, benga kaka Mardoché, akopesa yo, bilengi na yo, Mardoché Cash TV. Voilà, mbote na babone, tout bo se pelaka kolanda. Mwana musala na bino Mardoché, oyapona vraiment. Kozala au milieu du village, likambo na moto te. Balobi, ton na chebui, bomo na mutalali boui, me mutalali longi bomo na te singa. Na deplase mwa mupanzi bomo na emission na bino ya lelo. Oh, to bengara bosolo na catch. Na chain na bino ya mwana musala na bino, moubu na bino. Mardoché oyapona kozala au milieu du village ami kiti salokola kwanga azalaka na ele lendo te bata lolendo to tikela bino lolendo biso tomi kiti sana biso lokola kwanga tala place basalaka kwanga tala place basobaka kwanga bozala lokola prophète elite tanga ko isaki ba prophète abala nyonso abeta ki lolendo ebisaki nzambe tana ko isi bango nzambe pesa ki réponse nini. Okaniso zayo moko, muto tikali, tala. Nabo hiko za la lokola eli na sala lolendo. Lolendo eza na tina moko te, bosolo na kach. Lelo na ele ya embele bino, la reine Shakira. Boebie, la reine Shakira, azobela. Biso toza na teka katango mutaza na esengo, oyo che mikro. La reine. Oh la libouza la reine donc nzoto penza ezope sate nzote boyi yangona lobaité la reine ifana yamba yue longona la reine tobeta masolo ya santé et puis tola moi bilo mususu trokotsa kotsa et longona la reine tika tena profiter na pesa bambote na ba partenaire na ngaya kilo ba soutenir na Mardoché opération somba mutuka ay kolo esu yobimela wapi. Honoré Pantate 12 mbote na yo vraiment place aux Ali. Papa Nicolas Istino comme papa Kilo à Londres mbote na yo. Papa Alain Dongala mbote na yo vraiment place aux Ali. Eric Tola de Belgique mbote na yo. Mignon garçon Serge Géré mbote na yo. Jordi Lubanza Dio mbote na yo. Pe vraiment place aux Ali. Papa Silva de London. Koukou nyungu el chanto de Kimbateke. Ya yope lo ngonya yango wana biso tomi kitisa. To zalaga loko la elite asalaga lo lendo tonga kwe iseki ba profeta bal. Ngana bwona ngako zalaga loko la eli. Batubaze bele. O no kute tomona. Tomo susukara problem ya, ya nini gamu te zoboma. Ah! Oh, Tozana, la reine Shakira. Bonjour, la reine Shakira. Bonjour. Ah! La reine. Bonne.
Qu'est-ce que moi bien par rapport à Ndenazala, qu'est-ce qu'on a comme moi bien? Je te salue sur mes nerfs. Je t'ai bouché. Ma maman l'a déformé bétainga ma casse. L'a déformé bétainga. La couille qui mais la tension, ba. Malaria, ba typhoïde, ba nyama, ba kutaba maladi nyonso ezaka na Congo, ba kangai ngango. Ba kangai na maladi nyonso Congo. Kasi, ba typhoïde wana maladi na biso. Na ba malaria wana. Maladi penza. Na bele vraiment makasi, mais par la grâce, lelo vraiment. Donc je vous na habité tant ozo ya oki ba tbo tuna lelo tamboli yo moko. Lelo tamboli, lelo. Lelo za bien donc, na za bien. Tamboli zo tonga. Mandao memanga kumema na kepi. Na mugongo. Na memo na mugongo. Chalera moto. Chalera benga tanga na memo na mugongo. Po tanga ko biko chelinga munoko na bimiseli yo ba photo. Na bila ki voma, njo to pende busha ki na bila makasi. Nzambe sa sungi, nzambe ba kuka tika bana ete. Na sungi deja. Misiko sa va. Mke mke, c'est bon. Bande go tout au bosse plan na la reine Shakira naloba toujours le romoko boy to linga mimi to sala batu bola motango bat bazana bon moye lokola ba partenaire na ngatu na tangi ba kombo bo nore pantate 12 ba papa Nicolas ba papa Alain Dongala ba papa Eric Tola ba mignon garçon Sergent Géré ba kukunyung El Chanto de Kimbateke ba Jordi Lubanza dio hein to ba sala mutu bola motango zana bon moye sala ka bien. Yo se pelaka na kache zino la reine Shakira tanga bunda ka se pelisako. Nala batu musu ba benga nga balo ba nga na se pelaka na la reine da balo la randa binaka. Eh? Baze bele musu se bisa nga ah! La reine alela la reine fort lelo na opwata. Mena otanga ba kombote. Bolo baka bolo musu lo ah na se pelaka na reine da eh abinaka musu na se pelaka na reine ndenge abundaka. Salamutu bolamu tango vraiment azana bon moi. Moi appelle na yo. Numéro Shakira na rochawana appelle na yo. Moi tombe sous moi testo na yo. Moi tombe sous soi. Moi couragement na yo. Et ça la catchise na bino bien au comprendre que ah oui. Na la na batu. Ndenge nga na comprendre na na batu elongo na ba partenaire na nga kilo d'anniversaire batika ngate. Ba bloka kano na oloba na ngebelete la reine Shakira e na ucha numero wana mais atazo bela balobi soda atazo bela tika munduki te akana munduki na zo pomper siko to kende maladi pompima maladi pompima et voilà kande na lobaki tika siko to kota pomper tonye toli pomper Tonye tolu pompe tonye tolu. Mais la reine Shakira Bobi na causa na ngwa maladie boye. Mais matin mon tapé sur invitation na sur to koé. Tena bunda tena bunda na za na déséquilibre ko tambola même ça un peu difficile. Mon force vraiment to bunda na makaso to za na ngo soza makasité. O bunda nini? O matana ringi ba tombola lo kwa ba maki be kitinga na linga bongo te. Galinga sio na matana ringi. Ata maladi ga matumuli. Na linga na matana ringi nga moko na inga to ba simba nga ba ndoti dinga lo kwa balon bongo. Lo maki be kiti ba matana ringi. Tenga kwa maki be kiti tenga inga pe nga moko na simbi cord na matcha teza mlende ngini na sala sport pona pona na sala na endurance. Donc moi malade déjà vraiment moi je te béli je te vraiment béli bouger que moi me bouger mon ok mais que tout d'un coup putain la monnaie n'était n'as pas d'argent on n'a pas dispensé pour bosser ça t'es bon ça t'es yo y'a bien bah conjoncti y'a bien son dernier salaka n'as pas besoin bah qui s'en va dispenser ah banana banda est malade et puis qu'à l'hôpital à quartier moi vie à quartier à Rosungoka mais les chances mais ça qui t'engage ça l'engage transfert. Les gens qui étaient continuent toujours. Quand le traitement est au Kabia, le lot est au 8e jour. Le traitement est bon. Mais ce qui est invitation, ce qui est au mais là, c'est bon. Mais ce qui est dans le cas de la maladie, je ne sais pas si je suis malade.
La reine est morte, mais elle a été glissant. Mais, na ok, non, on a été dans la cime. La reine. Nous sommes au milieu du village. Et puis, nous avons des informations partout. Et pas parce que nous sommes montrés à Mardocha à Songi Songi. Mais Songi Songi était. Il y a un rôle à journaliste. Vous avez quoi? Aner. Aner, tu vas bien avec Songi Songi. Aner, nous avons des informations sur Mbouka. Ngai makamba vache oyo tango yaki na Congo invitation ya na fédération que la reine Shakira azote ndobuna na poto depuis information ne koma ki ontorata vache ya 5e mois partout na koma moyinya bato nyoso batebe balinganga li souti kafe neke omona mutabengi sio na komba na ye oyé na bekipima oyena bafani nayo me apoyo bunda alingi kaka ke ndenge na komaki benvite na nga Shakira za na kati si bato bokopi kwa kuloba na yeke Shakira ndenge nya bundite me bomona kete na benga ke ye wana vanditi tandis ke un artiste et musicien asila kasoko yembate soko yemba susute ozo sila okay ngapena komprona ki ke la reine Shakira mama na bango nyoso moi, ça trouve ma kiki Katali à la tigresse de la RTC.
baza na calcul ke ba silisa ngai ba si sa carrière ba si sa carrière nanga pendant ma mba poto wana ibandaki nda obinga yo oye buyo chao bunda te na si to za kana yo mingi mingi bo monzo wana kiti na vandi me bo mona na za na sac na za kana sac ko na ye na ngopo na bunda mais et c'est tombaka ke na na bunjite donc là qui ont comprendre que même bas programme à part programme il y a combat à Belgique nana bas programme sous ces belles il y a beaucoup de Congo na biso les gens qui avancent dans le sport balini moto a sauté la c'est une autre salle dans cette émission balini moto moto a progressé t'es t'as pas moni que les gens qui progressent comment na bas balini qui tient bas cal de façon que ça n'est au zinda donc Congo balingi muta poke c'était ta balandika la rentre chez qui a zo voyager ah ya ok nene nini basi msu batikali ya ok nene nini bakati si msu batikali ya ok nene nini oh boy ok wa na ebite ya ngomoni nga la rentre chez qui ra na komi ba programme nanga na olubate sona ki poto boyo kaka la rentre chez qui a za poto la rentre chez qui a za Congo la rentre chez qui a Kishin la reine Chaki a zo bunda place boye na ko pia programme na ngali susute na Congo po ba tala ah mutongo to che ba bloko nyoso ke apuke ndo bunda te mais akekaka c'est tout roso ko ye il faut to bomaye ndenge to ali boso ne miso no mo bwe to salaka na bi ke ba pesi ko se fo buka ngalo ko to lo boko ezaki ngwana kutu ngana ebite ke na za makama ba voyage mais déjà bah tu vas aller préparer que bah quand t'as une carrière pour nana n'était ce qu'on a mis nous tu vas en aider bah les moissonnés mobimba nanga na milieu y a catch y a un moni n'as pas qui dit quand ça coûte la club parce que nana club nanga la club nanga y n'indimité mutako banga kubundate na obundate na lingi place yo chez kumba sur yo si na oya na singi pe place ouan nanga pe na chez kumba vous comprendrez. Donc on a compris que le Congo, na ngai elingi risusu ngati surtout ba tout ba di ba président te ponga président nga Franck Diongo c'est mon papa d'été na nga Tyson mon colonel Chako na papa na zolo bana bato oyo bazaka na mutema likundu na kachi bazali surtout bo balinganga te ba miyebi ta bata le miso ba lo banzambe nenga obela bongo po nika kufite baba fa kufa azo sala nini c'est ça mais la reine biso to mesana na biso ko lo ba vérité bomba mabe yango to ina bosolo na kachi programme a voyage il fallo voyager et sukinde nano kika male naza passeport naza visa billet bafutaki programme na kolobate po ba kotela nga ndako ngati mais na bo ko insister na voyage trop tombe sous cause malade ya cause voyage na bo ko insister na nga trop donc apparemment dit mambo raté. On dirait Récite nanga ndenge bandimi dossier nanga naza nango wana ya mboka ya Belgique ya Belgique c'est là naza sur obiton sous malade et après on a raté voyage ya moi beli wana batuanga mona omi lobile na bi la reine malade et après on a voyage té pona té to fongole le rapé er moko bande comité ma nde kwaza na posa affronter non ba libanda tout pe sa rapé baninga chance yo tongo ba pesa o chance ya kubunda
oye bana ba bengisa ko pe na ba komba pesa ka pe bande ko mususu chance ko kende ko bundaka atali banda biso to pona na biso vraiment ko zala au milieu du village likambo obele na moto te entraîneur Shaolin Showman mbote na vraiment place aux ali na ebiki na minute oyo okotaki braza ozaki angola angola kin opesi ba medaille ya lit braza ozongi lisusu Luanda le simozo zonga poto ba séjourne vraiment bien. OK la reine na tindi ba tindelanga ah ba zo tindelanga omunango zango bongote ndenge balobeza bongote na tindi ba tindelanga va jésalé ngane na noki nde pa noki raté mais soki raté ça peut fin du monde j'étais moi sur boxeur trois fois champion d'Afrique na boxe na voyager na Europe mbala moko na zonga comprendre donc na sali box na bande ko voyager na zonga ko kené potong na ngana kena kené de libela pona bela to na ka souci soki ko na ko ka souci na beli sek na ngana ide na ke potona kima suis na kimi club na ngana sali ya sika na tika ko na nani pos club na ko mona ngwe tumba na mutu nyoso na bona ma tumboli na obela mutu esanga pasi mais la reine Shakira tango fanda ko mona ka au sala fierté ya ya basi osa pena sentir oh le lo sentir comme on dirait chenette maman bina sombela o on dirait sentir maman bina be papa bina ba sombela o on dirait cadeau papa bana akabela o donc et ça la coupe nzan lingini na comprendre question te ndé ba bundisaka yo yo sala ka fierté kozana senti mais usala nga na yela ki na sport eza pona bundaka naki musala ko vandaka te naki musala ya loisir te ko bunda ya cadre sport te mais o yo ndé ko tala mama mitumba ndenge zaka ba rankine bazo yela nga ba rankine. OK na ebi ke na monde ya succès moto nyoso azaka na succès azaka na bitumba ya molili pe ya moyi tozaki na papa na biso wemba papa wemba akufi azaki na bitumba ya moyi na ya butu baso bundisa ye za batebe balingaki papa wemba za pena bato babande kochola papa wemba ya papa na biso Koffi Olomide azawa na za na succès mais na bato baso boya ye baso finga ye za pena bato baso boya ye te surtout ke na ba makamba ya muziki ya batembe la Nzambe Moïse Mbie, il va très bien, ça succès na ye. Bon, c'est pas la bande mbuna ye, bande mbuna ye to subocha na ba o famé beta makasi. Ata na ba. So ke na la pile ba chaka ming bande ma Moïse Mbie. Na c'est pas la nango. Moi je vous ta ba chaka. Ba chaka bande munyoso, mais o nga na c'est pas la nango na tira ka attention. Ya Moïse Mbie ko santi. Na c'est pas la na ye. Mais ta la ba rankine ba lukela ye. So comprendre pour la nini à la succès na ye le coup langa la reine chaque papé dingue baraki ni na zoate même ya ba politique azo marque nyoso le lo ape mi akene wa muna nta makro sambela na ye atiki succès akitisi succès na sa ko sambela na ye yo monegi te batuka ya mtema babi ah le coup la pote poso ku poti ko meminga bazui mai batindi ki ndaka papé dingue ba choli senda kunyoso ba baby sa bilo donc en tout cas, attendez les mains, et boucanda kuna et baby sanda kuya papa. Nanini, batamite ma mabe. Jalousie. Maye ya normalité ya mabe, maye mboule beti, kote dingwaza mboule, maye koko mate. Mais batinde le maye moka ki ndoki. Donc, à mon agazo tonganda kuna bongisse, en gros, c'est pas un matin, un étage, son pénénénéné, donne biso kindoki mouke salama, dans le roi babia, yé le cola, tiki kindoki, les bisous que tu profites. Pour papa, comment vous sambi la yu yébi, et papa, comment vous sambi la bambou, quoi, n'a tika, monsieur Pabana, basaram sala biso yu, tout ça, sala ba vipère bazarana. Mais, talamboula, on a dingue salaki, basabotage, mouro boye, donne un kina, biso ben naka moutazana, à ma tate. Ce que vous matate, vous êtes forcé au matin. Ce que vous matez, vous êtes au niveau de
ka bato ba bino forcé ka bato wana ndo mo na ba senene ba yinyo lisusu o neni ya macha le ki suna biso ko ba mama jalouse ba mama jalou banana nga fo ki bana ba mama poto ko comprendre donc nyo so bato ba sala ka po so bi yo mati po moni to bota ma jour mo kote ngonga mo kote mutna muta bota ma na lupemba na e muta muta bota ma na nyene pe mutu na muta za kana definitif ya likamba so sala ngande na oteka makala upo bana nga basisa class okumona mama na pia so teka makala ne bana pe basisa ba class mkombe ba université mama muka so bangande na teka mapa na nga boyf na ko tangisa bana nga so na mumbungu na nga e salama azana aza definitif make il faut bongo ngai na zo fele de père et de mère papa nanga passé mama nanga mama diaconesse mama nanga kufa na accident papa nanga kufa ka mama mukili ta ba papa nanga ba kufa ki na sikala na mukie makasi na 8 ans papa na 13 pa ba koko kuna bakangi bino bandoki tapo bana bitiki ka mingi bazaba bandoki toba na mbanda toba no bakufela ndi bakanga bandoki na ba fami jamais mwana na tatani na mama tata na kindoki ba bomba ona kacha ndaku ba otreta ona ndaku esi la pika na ndaku akola pika na kindoki ni na ndaku sui papa bwaki libanda mama ozungu sui mama bwaki libanda papa ozungu si meto mama zate ata babwaki yo muta olokota yo ozala te apa nzambi nga Shakira balokota nge pa nzambi ndamba pesanga mayili na sala sport na zo sala pulubi na zala mutu ata bache bakale na banzela nyoso na banzela nyoso bwe bakake na kusa sortir na nzela moko boya mukie moko zala pe idete bwe kakake Shakira kenda place boye et on anda komona tamso pona sentir na komana ide na zozela entraîneur Shaola aute dia boza zali abaka kuya tanga kuya et on promet tout sur l'année il s'agit qu'on déposer sentir na sa prata ko déposer sentir po ngande na bundaka sentir e bundaka ti ngande la reine Shakira la tigresse mo sa trois makiki la prophétesse nous déposons au pesa mona batso sa kana fédération fédération organisée tout pour les gens les sous. Je peux sur le monde. Na kubunda, si babina bunda na bundi. Si na bona nga kubunda na utuza na nguna boyi. Mais si na boyi ba lobana kimi. Na ulinga na bunda. Ah, mais non beta ba ngonyo na zwali sous. Moi si na zwali sous des amis ngambo. Yango sous na ngezali na déposer na ngango ba bunda na bango bango ba na posa na ngo ba soa. Nga Shakira. Na za déjà na ba manager na nga. Ko ba tala kanga. Au baye pique il faut te soutenir moi siwana ba comprenant o ezaka katinanga ba comprenant o Shakira lobaka tango ba so comprendre yango ndezo sala ke la reine Shakira aza la reine Shakira et ça c'est intérité so ba zo yinanga pona sentir pona sentirité nga pona cha munoko et ça c'est intérité munoko nanga njoto nanga mtu tabunda kanga et bunda kate yango fanda nango wana uchango na lipeko pesi arbitre arbitre pesi na jury yo badi bitumba yo moko se sentir e bunda ka bunda kate ngande na bunda ka donc pour ça nange zali kaka ki championnat e koyaka ya basi lisusu ndenge babi ke to bunda di kongo mbala moko basi bazuya eza problème te to bunda pona zaka na maladie te nobi ka deja na bika di kongo e bunda ma ana kishasa ti nazoe baté bon pour nanga moko ndenge na prépara ki pour na mjo na obila na koma bien ndé to ko sa temps sous émission au tala ndenge na o préparé et na temple d'action royale ma belle yo les ba mai na bo moy ya kayo bomba ne bolembu nanga eh balobi na mokili boye baka qui place mouta komi bon monika anda komi me place à outa ba ma loba mela bandika na madame madame moza kana kata martyr na cap service au moins les bosson jete moi li dame wana de madame ce kage banjo bota mikulana to komi bien wana la reine Shakira aula la libanda mouta yebia zate kamba mou bandou bundisanga mwana batanzamba lokota
Eh, au moins à bas côté. Moto azo bundisanga bundisanzambi. Oso salaire, malédiction kolanda yo. Génération à génération. La reine Shakira ba bundisanga te moi na batunzamba lokota. Kaba lokota nga na ponga bi. Ota la documentaire nga zanga. Histoire vraie. Bato ba katam sunde to bunda na fiwa na Isaac théâtre, théâtre té. Isaac théâtre té. Tant que c'est ça qui est un peu bon, c'est histoire, mais histoire, nanga, tu filmes en trois et ça, histoire vraie. Ou tant que c'est le lobe, nanga, la reine, chaque qui a boué, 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 le lozo bundisanga. Tant que les pambol nangezoya, yozo peso keto. Tant que les pambol nangezoya, yozo salom te ma passe. Mais ça n'a rien. Gano que nous salons arrêta dossier, nanga. Mais nada, c'est que ma cam nanga, nous souhaitons, nanga, ok, mais. Les autres moi non qui est pas mardoché pour les autres songi hein tant que ça le billet campe tant que c'est ça solo pour tant que mon candé côté na Schengen et c'est encore tout ça nini tant que nous retirer pour ma passeport retirer là qui ma dossier tikali tant que ma demande pour retirer ma passeport mais déjà bah comment qui na ahwa bah comment qui que mon candé ça bien ma gamme tout bien bon à bouyer merci vraiment tous les cas tout que nous soit dossier non les cas pour nous bon et ça problème t gars à mon ensemble ce qui cale et que vous allez côté wana mais côté au bambou au tchakate calé salade gaz à Shakira moi ça trois ma kiki trois lis catalia ah baby la boya non d'oublier ça vers sa bible et comme à Mardoché mis en commis vers sa bible vers sa bible vers sa bible mais et l'eau mon gros caca. Et oui, tu vas bondir ça. Au bondir ciel, le bondir ciel, l'obé. Au rose, un peu. Donc, au bambi est malade à une année. Au répétant, mon soussouko, hein? Au kimissier, tu peux me naïe. Mais. Tant au colon, au loba, j'ai dit non et non. Bon, comprends-tu, mais. Boutique cannabino. Boutique à bondir ça, battu. Au moins que, hein? Et à la guerre moro royale. Mais, il y a bandenge, il y a bandenge. Nzambe et moi, et puis, il va placer à l'Orotakabatu. Nzambe et puis, il va placer à l'Orotakabatu. Batamokili bantimaka batute. Ata oyo tombole li loko. Et comme mouné neti nan denge ni. Ah, mais ma ra kombono nan denga mabe. Tala denge to soufwa le loko kachikota na YouTube. Na YouTube kala kati ezalaki nga la reine Shakira na zui espace tande bitumbe koma na zui espace na télévision locale pona ka kati ebeta ma ezonga tana mito abato me muyinya liboso na kati obato ba yinya Shakira papa obundisa muto nzamba pona okubunda na nzambe nanga soko za mwana de génération à génération. Malédiction, oh yozo luka po nanga, ikozwa yona bana na yo. Ndana na po mamutute. Na finga na numutute, sauf ke na salaka ba polémique na biso ya ba star, ezalaka partout. Na salaka polémique ya ki ya ki. Po na manager aya abundisa, po za business ya sport. Eza business. Po na manager aya, a chambongo na kati ya sport, ifo ye baki andate ken, na sina ba oyo kanate, nda o chambongo. Mais ceux qui bazo yoka na bachi la ba mbo nganyini. Eh donc il faut ngana manquer yo respect. Il faut ngana boya yo. Po mutu moko lo baté ye pa le ko boyi sa ba tout to cha mbo na ye boyi. Mbongo pe kotina ni fo ya fédération kachi. Oske komi re contrat. O suko e komi tango yo zo sala be forme mo boyi ba tu ba mo na ma be ya zo la xanini zo komi mon xanini. Et surtout yo. Koboy fatiga mwana mukie. Koboy fatiga ya mwana mukie. Bitumbo lingo bundana la zana bika non sa elo emission. Koboy fatiga ya bana mukie. Koboy fatiga ya bana mukie. Na generation na biso. Na generation na biso ba la reine Shakira. Na generation na biso. Koboy fatiga ya bana mukie. Koboy fatiga ya bana mukie. Ya zana posa bundisa. Mwana batu ya bakoko.
Ngai omoni ba souci musu se kokozala po ba swinga na tanso ta so kitenga le jour na koya ki na 4 hein na koya ki ta so 4 sur 6 na comprendre que koya ki na kasi na koya ki tension makasi te souci na makamsusu mama bana na ngai na la famille na nga na bana nga mibale na ta kaspi su na vandi na rapi na souci bana na nga na rapi na posa bana nga bana ba vie nga na linga bazala so pe zo kokisa mate pe so souci comme para ya te souci makambo a sport. Nga jamais na koko ka souci pour na ki voyage pour toté. Na koko kila mo souci te. Kuna kuna na linga ki na bunda pour na tata na ngate, pour na mama na ngate, pour na Congo. Sui na voyage te. Tam sou nzambe nda boite. Kala ranche ki koko kende boye au poli. Sonye nga kezo na RDC, tse ke ba pousa voyage yango. Tam sou nzambe nda lingi. Tam soupe nzamba lingite vaja ngwe zalate to kosala ngona ndenge mususu tam zun nzambe mutalingi akutselo mutema mabe po o kase bon ya nango pe ko kase te po langa na omona pe mutakasa ngote ezaka vaja soki pe bon nga la ebite ki rate po jusque là na retike na no ba document nga te ba tindela nga message na ebi pete mais ma doche c'était sungi sungi de la catch soka pese information c'est que ayo ki to azala ki toi ye belo ko moko boye na konti ya Mardoshi. Jusque là, nasa mal informé, donné bien information, tu n'as retiré dossier de Nakoyeba. Si c'est vrai ou faux. Ok, on entend bien ça. Bien, on a zobé la car maladie. Na bani maladie, ça fait à taba 3 semaines en haut, mais na banon négligé. Tu n'as pas na selemba ou. Nzaki malade so tel bakumba nga na bunjo o cheke za imulili wana na za nzo to bien te o na mimi tuma lubike cheke za bunda bien te na za ko bela mais erinde ko bwa ka nga pe na za ndenge bwa kinga za na malade isila za ngo susi moko boete ma mbo so ki ndenge ni te na o bela nde ma malaria ba ni so to kende ki to so nga na dispensaire. On va sur la docteur nanga. Je vais appeler ma mambo baba et Joana te na belande. La reine rozo penza moi ngonge belete. Na ibike malade, malaria, typhoïde, tension, souci, pepo. Donc na rozo penza te belete. Na boye komo mar de chum to lobisa ke belete tension mataki. Na bo mettre chaleur à moto. Abengango lobisake bele tension mataki nasuki kaka apo na lelo me bambote na batu na oyi. Ok na batu nyoso oyo bazaka contre nga la reine Shakira la tigresse de la RDC mama lupango ya Congo la prophétesse obnina soboyebi mutu nyoso oyo azaka contre nga o nyo salinga ngati ya kuleksa tante nga pe ningana ngauti ena linga kuti mesko ya mabeza nini ulinga mtu te musala assemble pesa ke moto sexa kae surtout yo ko boy fatigué so muninga tala ba gentil se ko banganga ngaswe linga kuti no suti no pio pimbo titi mi ulinga ngati so muningo pia ngambuta nini. So linganga te omoninga boyambela nganini nga siko na benga ngo na mnona sa etake boxer etake fighter oza chumaner yango temba achumanga ti ko boy fatigue chumanga pondo sepela na ngati il faut pas pesa ngambo te faut pas sulisanga azamo sto mbali ko boy fatigue etango bi ko boy fatigue za mo mbali ti kasiti tant au monde ngo sosa ngo pia ngambo te se ko chumanga se ko pesa ngambo te ko sosa ngati popi ana ye bapenda ke ya solo pinza ulinganga ti metango au monde nga o sa ba sembla moko boye ba bloko mo boye au monde nga la reine Shakira moi c'est l'équipe a signé ça la reine Shakira pour na boy so ko pesa tu na pesa mukon alumbana na linga ke te boy o banga kanga makasi. Donc, on a un peu de temps. Bato a un peu de temps. On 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 a un peu de temps.
papa nanga Charles Schumann, mon papa à moi. Et donc entraîneur international après ça que cette sport na poto taka linga la reine chaque bon ko yoko boy fatiga to linga te eh vous êtes le côté papa nanga yi nani papa nanga Douglas papa nanga Douglas bambote belé papa motema bambote mon noko mon oncle le kamba siboliti ono tete la ki mafumbe bambote belé Nabi kolinga mwana makasi ezaka nango yote ezaka koboy fatigué ezaka yote noko nangai na yebi ezaka koboy fatigué papa nanga moko Franky Djongo otasombo muta makasi motetela solo mon papa en tout cas nabi kolinga nga mingi sikutu Franky Djongo mutakenda poto na tonga zungi na pokwa au comme ta kiki ngasani alinga ninga ebongo yo koboy fatigue no keno wapi no keno placité satan le diable est mon ami ya yo ngo sali ta ke maître toi ba maître tu ebani nani koboy fatigue no kene sikate na pena sens na ete ami ye bi alinga ngati nga pena linga nga ete po nano kan salinga nga po yambanga na ba bambote mo babalukuta maintenant on a vendu na réseau nga bia ta koboy fatigué koboy fatigué ranking de tout le monde vous avez ranking combien eh pardon lokola nazonge pas mettre na nga kasa Louis Ndula asa sikoyo entraîneur national ya Emima papa na nga kasa Louis Ndula abimisa la reine Shakira po bayibanga ke na sala reine Shakira alinga nga makasi ponde ko no ko bimane ta chance ya mo pala sa fin liti ya mo rapide ke yo pese nani ma sa fin liti sika mo ya mo rapide ke yo pese liti ya rapide te nga sala liti na club sukisa na matete na lokoko na sala liti pa mettre courant lo nangaba donc il pas mettre kasana qui doit y couler catch il y a catch animal na mettre Gino bah que cela binoni ni moins cela moko ya rapidité tu bima 3 tu bima 3 te bah c'est solidité kuna te y couler catch kuna te doit y couler litité te ngana umela poto solidité na kuta ba animal pe ba umeli déjà pas ma ba catch ya ba umela ka nga tu ka collègue na yo wana asa collègue nangai bongo na ko boya na ki collègue animal abunda kitoko biso tout bana to uta na formation ya maître Santa na maître Kasa biso tout ba to bima pa maître Kasa ipsanga fo kachia za nani Kasa sa meilleur entraîneur à catch so tala animal abunda kitoko ba chakia na abunda kitoko Gino relax en Afrique du Sud relax masqué Afrique du Sud relax, n'habite pas sur la naie. Abundaka très bien. Belef biso to wuti na formation ya Kasa Louis Ndula. Soto tali zena pa abundaka très bien. Ipa utakuna. Te, bango ba wuti, mzena za formé pa Miss Martin na Kapeliko. Ba papa na ba dete ta zone na ba manani. Wana ya zali, yo muna teke, wana mama na eti. La reine navigue, na sentin zo te déranger. Pona lelo na sukisi na ngai emission biso vraiment topona kozala au milieu du village na pesa mbote na ba partenaire na nga o na za na bango penza ya kilo ba soutenaka mwana musa na bango Mardoché batika ka Mardoché te Shakira apesa bambote na esimana clôturé vraiment na ba partenaire na nga o batika ka ngai te na ba circonstances nyonso to ata yo zo luka oya ko bundisa nga ngana pona na nga kozala au milieu de village na mikitsa lokola kwanga nazala kana lolendo ya elite botanga na bible tala elite nga ko ese ba prophète abala lobaki nini nga lolendo elina kana ngote na mikitsa lokola kwanga tala place basala ka kwanga tala place balia ka ngonde Mardoché apesi vraiment bambote mingi epa ya bébé na nga la phénomène de Dieu. La fille à maman, Petoussaint et Kili. Beba maman, bambou te belé, et pas bananga na mi balé. Nami pesimbo te pang, et pas nga moko la reine Shakira.
na pesi mbote na famille ya Mbappé, famille Onyangunga, bandeko na ngai, baliki na nga, bayana nga tu. Onyo sabenga mna kumbwa iyamba, na pesi mbote, na pesi chaleur a moto moto, mette Fabrice Masasu chaleur a moto bambote, pe na pesi ba élève na nga tu, ya temple d'action royale. De la reine Shakira bambote ebele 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 na pesi mwana nga Brenda mbote na pesi ba collègue na nga nyoso ya bakatia bambote ebele ebele donc bambote vraiment na batu nyoso kuna nyi na pesi recto la mbote te y recto la bambote ebele pa na yo ya na nga motema na pesi mbote na pesi Nathalie Bambote Beli, ma copine à moi, na kati ya Belgique, Bambote Beli. Na pesi mama nanga motema ya colonel Chaku. Bambote Beli mama. Na suka ye miso na biso. Nazalaka na lolendo ya ba prophète Abala. Ya nazalaka na lolendo plutôt ya prophète Elite tanga ko isaki ba prophète Abala akanisa yu nzire yende ye. Ngana miki tsa lokola kwanga na pesa mbote na ba partenaire na nga ya kilo honoré pantate 12 motembe mama na ya mbote na yo papa Nicolas Stino comme papa ya kilo ya Londres mbote na place ozali papa Alain Dongala mbote na ope place ozali mwana musala na bino moumbu na bino marodoche alembi makolo 2023 qui pleut qui neige na biki na ba partenaire ya kilo so moni nga na mutuka ko doka te ba jalou moni marodoche na mutuka ko doka te na pesa esusu mbote na nga koto ya papa Eric Tola de Belgique mbote na o vraiment place ozali so ba tali penza Belgique tango eninganaka ba papa Eric Tola tango ba oningisa mbote na o place ozali mignon garçon Serge Agere mbote na o place ozali 001 États-Unis d'Amérique Papa Silva de London de Motena, vraiment place aux Ali. Koukou Nyungu, El Chanto de Kimbateke, Paris est tombé. Motena, place aux Ali. Jordi Lubanza, Dio. Yayope, vraiment, en Oana. Balobi, Navi, Iko, Kelo Kendo. Tango, mon amoutouka, Nancy Rebele, Boloba, Mardosho Simbi, Nasimbi, Nanzimi. Oh, Mardosho Simbi, Kiss, oui. Na simbele la reine Shakira ki se batonga ba otso beta e nanzimi ben boko doka se ko doka tokutena numero ko ya na asirike na numero ko ya na ko yambela bino je sak male malomba mbe ya mbe ya apesa bino explication ndenge la di ko po a beta ki lo lenge nini bye.